Bien-aimés dans les Seigneurs, que Dieu vous bénisse. C'est votre servante, Sœur Godem Bombo. Aujourd'hui, je viens avec un thème qui parle sur la confiance de Dieu. Nous allons lire dans le verset Jean 16, verset 27. Jésus parlait à ses disciples d'avoir confiance en Dieu. Yesu azalaki koloba na bayekoli bazalana confiance. Pour amona keke confiance ekoma ekokita yango wana azali koconforte bango mpona bazala na confiance. Naza kopesa exemple ya lelo ndenge mokili ekomokende tokomi mpenza baimpatient, tokomi baimpatient moko akosakana te, toza lisusu na confiance te. Confiance esili na mitema, confiance esili na communauté, confiance esili. Manque en confiance tala bamisusu lelo bakomokende kosimba bakisi po bakoma na mbongo, po bazwa bachance, bakomokende pa bacharlatan, bakomokende pa bamarabu, bamosusu bakomokoma bapede, bamosusu bakomokoma balesbienne mpona manque en confiance. Olingi kozela te, oza na confiance na Nzambe te. Tala soko oza na confiance na Nzambe na yo, ovandi mpenza ozozela obiki Nzambe wana salaka. Nzambe tango apesaka avec provision, mais bakote wana ozokende wana epesaka avec condition, bapesaka avec condition, mais oyo Nzambe soki apesi esilaka te ya seko na seko. Mpona nini? Oza na confiance na oyo akela yo. Neti basi ya mabala lelo ozovanda na mobali ozovanda na mwasi, confiance eza te. Tala ba mabala ndenge ezokufa, tala bana nde bazotikala mitelengano. Tango koya kokanisa eza déjà trop tard. Oyo kokanisa olobi naza kokanisela mutu wana boye nzoka nde aza na ebongo te, otikali boke bosali babuzoba libala ekoti mobulu, pasi ekoti, malade ekoti. Bandeko eza pasi mingi, eza pasi mingi bandeko na ngai. Tozala na confiance na Nzambe na biso oyo totiela motema. Nzambe asalaka, Dieu agit encore, Dieu agit encore. Nzambe na biso maya asalaka na bato akala ti lelo aza kosala po achange te, achange te, aza lolenge moko. Yesu alobi il faut tozala na confiance na ye. Soki toza na confiance toumela, tosimbela mba na Yesu, tosimbela mba na Yesu, tozala patient, tozala na patience. Soki moto azangi patience na mokili okovivre te, okende osala n'importe quoi, okosala makambo ya mabe. Alors oyo mokie nalinga na partager na bino mes frères, mes sœurs, yango wana na bandi ke mbala nsima toko continuer lisusu lisolo oyo esili te, toko fongola ngo lisusu. Très bien. Allez, botikala malamu. Que Dieu vous bénisse. À la prochaine. Bye bye.